commencement était la parole, et la parole, Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote, chers auditeurs de la radio Parole Vie, papa, maman, chère famille, vos amis partout à travers le monde entier, Bokati Bapongi, pour na bobonde na biso na nzela ya radio Parole Vie, na RK Pro TV, na DLF TV 2, na Chiffre 9 TV, et na application na biso ya radioparolevie.com, na navigateur Google, to pe na Play Store. Merci papa, merci maman. Bien-aimé comme évangéliste et pasteur, na tina ko partager émission na biso ya Radio Parole Vie. Tika lola e forma na tina na bino na kombo na Yesu Christ na Nazareth nzamba solo pe abomo nzamba makoki nyonso pe elombe. Merci papa, merci maman. Nous sommes les prédicateurs de la bonne nouvelle. Nous sommes les messagers du grand roi. Papa, maman, merci. Vous allez rendez-vous international des familles. Ils ont rendez-vous à la famille. Papa, benga maman, maman benga papa, moi na benga parents, parents benga bana, pobo sambela, en famille, et vous amalons mi makas koleka. Tous en équipe nabiso, ya Radio Parole Vie. Tous a awa toujours bon de les amène à beba bon de la carte dans l'ombre. Tel que ma technicien bazawana. Décorez-vous, basel nzame mususu, bazana par la grâce de Dieu, bazana même si ma caméra, mais on attend le sambo bon de la parce que bon on peut bazana pas problème. Merci papa, merci maman. Yaya, on va attendre on so ba rendez-vous à boy. To relaxa ngo boyete. Ba rendez-vous à boy 5 sarabiso. Na mokili mobimba. Eza rendez-vous o sengi to kangela ngo nzambe. J'aime bien ce que dit souvent mon père Jean-Paul Maël, pasteur de la foi. Albana kanga nzambe na temps pe na kanga na circonstance. Na circonstance oyo il y a le sambo, il y a intercession internationale des familles bien-aimées. Ezali pour na to kanga nzambe na temps pe na circonstance ko yebise liloba pe ko yebise likambo. Merci ceux qui tokoki ko bonde le pa na nzambe na bomo pour na ko recommander moment oyo e pa na nzambe ya solo pe a bomo to sambeli. Colonna Seigneur notre Père, Yesu Masia na zakati nzamba elombe. Ekopesa yo lisusu merci. Kuseli boso na yo ko présenter ba famille Alléluia o nzambe tata o sali biso na ngonga oyo na radio Parole. Oloto pusani epai na yo lokola ba simple instrument. Komitika na maboko na yo Yesu Kristo Mesia Nazareth nzambe oyo za malamu. Mona bien-aimé dans le Seigneur. Eko recommander kotika yawe nzambe tata libota monene oyo nkolo. Otie biso en face na bango yawe nzambe tata. Na memi pe na présenter moko na moko liboso na yo mosantu ya lola nzambe na nguya. Yesu Masia mona moko na moko, yoka moko na moko, yamba moko na moko, salela moko na moko, olandisa mana kondima na ye. Tika yawe nzambe ya bomo eke tongo ya lelo esimba mape ekamba mabobele kaka si epai na yo Yesu Masia Nazareth nzambe na nguya pe ya bomo tika kinyonso na maboko na yo tika yawe nzambe ya bomo otelema na nkembo ya bonzambe na yo to obimonisa kati na biso na kombo na Kristo Yesu Masia Nazareth. Amen. Merci papa, merci maman. Engaki rapidement totanga makomi na nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Le nzambe de pesa biso makasi penkuma bien-aimé, tu peux quitter directement côté d'intercession sans pourtant te partager les loba. Et comme ma biso dans le sambo pour que, bien-aimé, te sambela dans le lengue yango et sengeli. Bien-aimé dans le Seigneur, tout autant ma commune en Zambé dans le livre Actes des Apôtres chapitre 23. Actes des Apôtres chapitre 23. Bien-aimé, tu vas verset 9. Actes des Apôtres, chapitre 23, tout bien verset 9. Écoutez ce que nous dit la Bible. Il y eut une grande clameur et quelques scribes du parti des pharisiens s'étaient levés, engagèrent un vif débat et dirent: nous trouvons aucun mal en cet homme. Peut-être un esprit ou un ange lui a-t-il parlé. Et comme la discorde allait croissant, les tribuns craignant que Paul ne fût mis en pièces par ces gens, fit descendre les soldats pour l'enlever du milieu d'eux et le conduire à la forteresse. Et ça, les solos et apôtre Paul, tu bien, malin, papa, maman, chers membres de la famille, vous qui priez avec nous en ce moment, écoutez ceci. Paul, bien-aimé, Makata ba Yuda, Koko sope mutu mute kotaki, Natina koluka kosala Paul mabe, parce que pona kinzela nzambi.
Parce qu'il a même une lumière dans la nation. Il a même une lumière qui est la parole de Dieu. Paul a ko sala partie na Sanhedrin. Aboyaki musala satana. Abongolaki motema. Akomaki porteur, il y a lumière, il y a Christ na peuple nzambe. Atako wana mais ba yuda ba luka ki ba boma Paul. Ba sepela ki Paul atika na vie wana ya mabe. Na vie ya koboma. Ba yuda ba sepela ki Paul atika na vie wana. Kasi Mosambisi amonaki mabete kata Paul azaki na likanisi. Abimisa Paul ne sikana même sika mususu. Écoutez, le kola discussion bande kokola c'est kokola. Bazu Paul babimisie. Écoutez maintenant le verset 11. La nuit suivante, le Seigneur apparut à Paul et dit: prends courage, car de même que tu as rendu témoignage de moi dans Jérusalem, il faut aussi que tu rendes témoignage dans Rome. Nzamba lobine le kolo témoignage qui na Juda, dans Jérusalem. De la même manière, nga nazo tinda Paul, oti asango malam, na famille na yo, oti apesango malam na Rome. C'était ça la mission de Dieu. Oh Nzamba peseke pa na Paul. Écoutez, chers bien-aimés, les hommes de Dieu. Basana Nzambe. Tangu jour est coquille. Quand le jour fut venu, les Juifs formèrent un complot. Yaya. Leur complot va échouer. Yes. Amen. Leur complot va échouer. Amen. Complot na bango. Ba complot na bango ko simba. Te. Amen. Awa ba yuda ba sali complot. Mama papa. Eza ba toye ba sali le complot yebite. Amen. Eza ba toye ba sali la famille no complot. Po nini kali bota na bango ba tuba balaka. Ba tuba biba voyagaka. Ba tuba botaka. Batu ba sombaka, batu ba bongaka, biso na libota na biso. Batu ba ke liboso te yaya. Le kola bondimela nzamba solo pe a bomo. Bo sala confiance. Voilà pourquoi ils ont fait prospérer famille na bino. Amen. Mais memi keto na mitema batu. Eza batu mususu mabota mususu. Oh pourquoi libumo ka ba mona bolam? Pourquoi libu ya pour na biso te? Nzambe dem to faire prospérer. Nzambe to fongola. Nzambe to pambola. Pourquoi ka libumo? Ah nzamba bina Paul. Au côté à Sangonanga, mais bien aimé dans le Seigneur, Badjou Basali complot, Basali imprécation. Écoutez, ils firent des imprécations contre eux-mêmes. Imprécations anines. Balapi bandai, balobi, bami kangeli makambu. Eza batebele bami kangela makambu pour na passer comme la yo. Eza batebele bami kangela makambu pour mabe comme la yo. Moi non penande nga beso mutune kitina sete, nana vanda kimiate. Eza imprécation. Libala ose kufite lobangate eza ben précaution. Moi non soki anesila koti mabelete lobangate eza ben précaution. Libala pena soki salami. Verset ose comme na libala lobangate eza ben précaution. Eza ba imprécation. Moi non so alonga musalate. Wana chef na musazo loba. Muto so alonga musalate seke zangate eza ben précaution. Ah ba Juda basali complot. Ils firent des imprécations contre eux-mêmes. Bami kangeli makambu bango moko. Babini. En disant qu'ils s'abstiendraient de manger et de boire jusqu'à ce qu'ils eussent tué Paul. Oh, les hommes de Dieu. Par le bibi sonde tozabe toko liate. Yes. Toko melate. Kino tangu to boma Paul. Ndeni ni Paul alonga na Sanhedrin. Ndeni ni Paul akoma porteur ya lumière. Paul nenga zabe soto soki to bomiete toko liate. Amen. Soki to bomiete to fanda kimiate. Babi kino tangu toko boma Paul. Eza bato ba luka basili sa famille na yo. Eza intercession internationale des familles. Eza bato ba luka basuki sa vie na yo. Amen. Eza bato ba luka ba lelisa yo. Amen. Eza bato ba luka ba zangi sa okimia. Eza bato ba luka ba lelisa mon frère ma soeur. Babi toko liate toko melate kino tangu boma Paul. Na nazo luka mawano papa. Oh. Nazo luka mawano basana nzambe. Babi libalo soke salami lobanga te. Awa ba yuda basali ben précaution. Babi soki to bomi Paul te toko liate toko melate tika basala ba jeune tika ba kanga ba jeune be ko fongolango parce que comprendre bango ko simba te. La Bible a dit former des projets et aux ala nul sans effet et aux ala anéanti. Yes. Yokasko verset 13. Ceux qui formaient ces complots étaient plus de 40. Alléluia. Pour basala mutumo ma bébé basangani plus de 40 personnes. Le loto ko panza bango yaya. Papa maman. A ozo li ozo mela.
eza bato ba format complot contre bino. Basali makita. Basala makita. Basali makelemba. Eh, ya ko lala te. Ba eza le samba ba famille. Kolemba te. Ba eza intercession internationale des familles. Bato basali complot bazaki plus de 40. Bilabi, bi de 40. Et ils allaient trouver les principaux sacrificateurs et les anciens, auxquels ils dirent: nous nous sommes engagés avec des imprécations contre nous-mêmes, à ne rien manger, jusqu'à ce que nous ayons tué Paul. Baké pas principaux sacrificateurs, babibiso, tokangi makambu, yakoliate komelate, inotam toroboma Paul. Nzoka Nzambe a dévoilé qui secret basala qui plan basala qui pour nous détruire via Paul. Nzamba dévoilé qui secret. Basali complot ba combien? Bibi basaki plus de 40. O basala qui complot. Basala qui ben précaution. Baloba qui maloba. Basala qui ba projet. Au sein de Nzambe. Bato basala ba projet na bango. Bato baluko ba leliso ba na ba projet. Mais na tongwa lelo. Ba projet na bango. Toko pepisa. Amen. Toko panza. Amen. Toko kweisa. Tika basala ba projet. Tika basala. Bien-aimé dans le Seigneur. Biso de fanda na se. Tomoni to fandi na se. Poto le pai na Nzambe. Na tine na bino peuple na Nzambe. Poto le la. Po ba comprendre bango bebi sama. Bongo ye pa ozami. Obonde la po na vie na yo pe po na famille na yo. Ezali intercession ba famille. Ya ko sambela ka te po na yo moko. Biso to fandi ate poto yebisa Nzambe Nzambe. Long sa suna bitumba. Nzambe sala biso te to ba na Nzambe de alongi sa bino. Yango to le pai na Nzambe. To ba Seigneur, mona complot mokilezo sala contre ba famille. Contre liboto. Contre ndeko tebisa Nzambe amona ba complot banguna amona complot banguna bazosala pona kolelisa famille pona kozangisa liboto kimia kolo amona ba complot amona pasi amona mawa amona koseka malibota oyo tobondeli na kombo de Christ Nazareth. Yahweh Nzamba kola pambola yo opusanye epai na yo papa beaucoup pousse en l'homme de Dieu kankolo na lola Yesu Kristo Mesia Nazareth atongo haleluya apusanye epai na yo Yesu Mesia Nazareth na tongo ya lelo. Yahweh Nzamba bomo iko présenter yo mabota ko présenter yo ma famille ko présenter yo peuple oyo wapi Yahweh Nzambe tata bazwa de partout kolo na bikamwa Yesu Mesia Nazareth. Talaba problème bazana yango, talaba difficulté bazana yango, talaba réunion o esalami Yahweh Nzambe tata nansila na koluka koma ko déstabiliser pe ko détruire ma famille Yahweh Nzambe tata. Yahweh banda kokota kama kambo ba famille Seigneur Dieu. Yesu Kristo Mesia Nazareth Nzambe na bomo. Yesu Kristo Mesia Nazareth Nzambe na buya. O santu na lola Nzambe ya Israël. Chika omona mabota oyo. Omona ba mama, omona ba papa, omona ba ndeko basi pe ya mibali, omona ba frères et sœurs, omona bana notre paix. Yahweh Nzambe na bikamwa. Yahweh Nzambe tala makita oyo salama barenyo salama quelque part barenyo salama quelque part ona koluka Yahweh Nzambe ko déstabiliser foyer oyo barenyo salama quelque part ona ko déstabiliser santé ya mama barenyo salama quelque part ona ko déstabiliser musala ya mama barenyo salama quelque part ona ko déstabiliser ba projet ya ndeko nanga ba réunion so salama Yesu Kristo Mesia Nzamba bomo Yesu Masia Nazareth pai na yo lokola baungu na yo Nzambe tata ba oyo wabi Yesu Masia osepelo telebisa liboso na yo et en face de ton peuple qui souffre Seigneur éternel mon Dieu mon roi Yesu Masia banda komona papa banda komona mama banda komona ba papa pe ba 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 mama Yesu Masia Nazareth telema na yo na nkembo ya bonzambe na yo parce que yo ndo Nzambe oyo za monene oza bikambo oza lobiko biyano oyo za solution oyo za
corona nyoso. Yesu Masia nzamba bomoy. Yesu Masia nzambe na bikamwa. Tika Yesu Masia otelema. Tika Yesu Masia omimolisa. Tika Yesu Masia osembola. Loboko na yo. Yawe nzambe tata pweto za nzambe. Oza bikamwa. Oza lobiko. Oza bomoy. Oza bosikoli. Oza bokangoli. Yawe nzambe tata. Omimolisa na yo. Pweto za nzambe. Oyokolo oza kolo na nyonso. Basali na nzambe. Tosambela. Il y a des frères et sœurs, il y a des mamans et des papas qui vont souffrir en ce moment où ils ont le sambo awa. Ils ont mis déjà 2 ans, 3 ans, 5 ans na maladie moko songolo. Ils ont souffrir na situation moko ils ont marché dans la vie na ye. Peut-être ils ont kozanga musala. Peut-être ils ont kozanga mukanda. Peut-être ils ont kozanga libala. Peut-être ils ont kozanga mabota. Oh. Et ça n'a pas notre père, maman moko akomela kimbiso. Tant on est kosenga ba sujet. Alobi a commis na âge moko déjà avancé. À sa femme mariée, mais a traité la cause ngolu ya kombelisa bébé te. Alobi malgré âge na nge komi avancé. Mais nzambe wana salaga quelque chose. Oh, asala kinga mwasi pamba te. Tolo oya pesanga eza fantaisité. Mais ça qui peut servir ngana melisa. Mais comment se fait-il tina âge na komi na yango? Ménopause yango déjà na komi ko sentir déjà ba effet wana na kati ya nzoto nanga. Mais nzambo ya apesa kinga libala. Nzambo ya kela kinga imwasi. Azanzambo ya kosinga to azanzambe o atikali nzambe o ya pesaka bana na basi to na même na basi bikomba. Todo sambela. Comme ma situation ya bandeko nyonso bien aimé et pas yo zali tala vie na yo malamu tala libota na yo tala vie ya bana na yo tala vie ya mobali na yo tala vie ya mwasi na yo tala vie ya bayaya baleki bandeko na yo tala vie ya libota na yo tala vie na yo moko nini ezo marché pe nini ezo marché te bien aimé okobondela na ndaku partout sika yo za en fonction ya problème o ezo tungisa yo tope libota na yo biso toza na plateau awa biso toza na studio awa biso tozwi mokumba sikoyo ya kobondela pona baye nyonso baza na biso na kata losambo même bazwi occasion kokota en ligne te na biso na moma oyo me bisika nyonso bazali bazo souffrir bazo nyokwama bazo tungisama misala ezate mukanda ezate nyonso pasi na pasi via kolela na kolela. Oh, tobondele pai na Yawe nzambe tata kosenga intervention divine ya nzamba lola Yesu Masia Nazareth asembola loboko pona bandeko nyonso bazo souffrir asala quelque chose o bazobela ya za Jehova Rafa o bazobota te ya lobakete na mboka na ye ekomba kozala te memi mwasi ekomba kobota 7 fois même o sala te ya lobakete o akosala te aluka pe kolia te parce que moto connaît la moto qui n'a yé. Mais comment se fait-il bien aimé oyo? Pas démarche ni dans sala. Pour la moussa les ont réussi. Tout ça pour implorer le boko na Nzambe. Grâce à Nzambe, faveur ya Nzambe, intervention ya Nzambe. Na bombo ya bandeko nyonso bazo bonde na biso elongo na ba problème pe ba difficulté bazana yango. To sambeli na kombo na Yesu Masia. Yawe Nzambe tata. Eh Yesu Masia Nazareth. Yawe na sambeli afafera bandeko na Nzambe. Mona ndeko azoluka musala. Tala maladie ya makolo, maladie ya libuna, maladie ya mutu, maladie ezotungisa nzoto na ye, maladie ezoderange ye. Yawe Nzambe inane yangoyo, avivaka na kisi, kensa yangoyo, avivaka na kisi, pote ezotanga mai kino lelo, senka yangoyo, makila
blessé. Yesu Masia Nazareth. Nazozambe la prochaine. Kolomona Yebisikasa. Yawe mona Yebisikasa. Tika bapota Yazambe. Eko matikatize. Mapoto ezotanga mai. Eko matikatize. Mapoto ezotanga mai. Eko matikatize. Nakopona Yesu Masia Nazareth. Damasolope ya pomoi. Ola mono Yesu. Ola témoignage. Ola mono Yesu. Ola mono Yesu. Ola mono Yesu. Ola ya papa ya mama. Ola muna yo. La bobo inanga. Oh, Yesu Masia. Oki maboti mabotanga. Papa nanga peke na bobo ya kufa lobi. Yawe sabetanga. Parce que avec quoi je espoir. C'est la croix qui compita. Na maladie songolo. Oye kisakanga yawe sabetanga. Mekandeza bakate. Yawe molandeko oyo. Azala pesa mosala Yesu. Hallelujah. Damasolope ya pomo. Tikalobi kwepe samela. Mama nanga. Papa nanga. Mon frère, ma sœur nanga. Oya samala. Oya zomisama. Oya zosouffrir. Na santé. Jovarafa. Jovarafa. Le médecin par l'excellence. Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Masia. Maladie à kopesa. Maladie à tension. Maladie à Zambetatata. Mona bademasha mosala o Nzambe. Mona bademasha mosala o Nzambe. Mona bademasha mosala o Nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Ata babengi yango maladie ki Yesu Masia. Monisa maladie nyonso ya mama. Monisa maladie ya bana. Deko azoluka mosala. Deko azoluka kwa document. Nzambe monisa kwa document. Na mboka azali Yesu azoluka séjour. Yawe pesa la mukanda. Yawe pesa mukanda. Ya soka memisika azali. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Hallelujah. Yawe monisa ma. Nzambe monisa ma. Yawe monisa ma. Yawe monisa ma. Yawe monisa ma. Monisa ma na pia mosera. Monisa ma na pia mosera. Monisa ma na Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Sembora loboko na yo. Yesu Masia Nazareth. Sembora loboko na yo. Oh Yawe Nzambe Tata. Na bande kolo. Ina neteza ya mode mariage. Mabota yeso yate. Je kudi kokende. Yawe Nzambe Tata. Mopesi ya mabota. Mopesi ya mabota. Mopesi ya bana. Mopesi ya bana. Yesu Masia. Sembora loboko na yo. Yesu Masia. Sembora loboko na yo. Yesu Masia. Sembora loboko na yo. Bikomba mabota. Bikomba bazwa mabota. Basomeri bazwa misala. Babeli babika. Ndeko ya kangami na tina. Akangami na Maroc. Akangami na Tunisie. Akangami na Mokosongolo. Yesu Masia. Ibisai na Mokosongolo. Balobi. Akangami na testimoniyo. Kongo na Yesu Masia. Kongo na Yesu Masia. Etrandosi ya Kongo na Yesu Masia. Yawe kompoze maloba ya minga. Trouver solution. Trouver solution. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Nzamba solo. Nzamba ngombo. Nzambe na luya. dossier oyo na kombo na Yesu Kristo. Yeba ba aussi basamba ki baozela mukanda. Nzambe yoka. Oyebi soki bandeko bazo souffrir. Eza na mabota ebele bazo souffrir eza te parce que bango batambola mabe. Eza te parce que bakotaka bonganga. Eza te parce que bango ndi baza cause ya malheur wana. Mais eza na bandeko bazo souffrir, baza ba innocente. Mais parce que eza na ba réunion esalama. Parce que eza na batu basangana. Pour les années batu basalaki ba réunion plus de 40 personnes. Baluka kako kokoya ya Paul. Balobi koma ya kotika biso. Comment ya ko trahir biso basali ba réunion to kende ko beta maboko bien aimé na ndako esika yo zalo ko beta maboko o kende ko panza ba réunion o kende ko panza makita o kende ko panza batu nyos basangana depuis na village natal na bisika nyos
ata basanganaka na zamba, ata basanganaka na cimetière, ata basanganaka na se na mai, ata bakotaka bonganga, bisika nyonso bakotaka, basala ba réunion, basvota ba loi, baétablissa ba loi, basigna ba accord, bien aimé, na libota na bino na famille na bino, bamemela bino pasi, maladie héréditaire, ezoboma, parce que na ba loi, o batia, bien aimé ko beta maboko, banda ko panza ba réunion, banda ko bebisa ba décision na bango, ba complot na bango, banda ko kweyisa yango, na 4h du matin ya lelo, na 5h du matin ya lelo, banda ko kweyisa, banda ko panza ba bino, ba panzana, ba enyoso, conseil la bino ba réunion, ya modini, ba réunion ya butu, ba réunion ya kinoki, ba na échec, ba solo kongale, ba solo kolela, Alléluia, Masina yo, et ta maman, Dieu ne met papa, maman, bien-aimé, basali na Nzambe na mukanda ya Esaïe. Yes. Bible zoloba e banguna na biso. Basalaka ba complot, basalaka ba réunion, balukaka échec, balukaka malheur, balukaka pasi na biso, bakolia na bango na bango, bakomela na makila na bango moko. Bien-aimé okobeta maboko. Oko déclarer confusion. Ekota na ngambu ya ba oyo nyonso. Ba memela yo pasi. Ba lukela yo kolela na vie. Ba luka o perdre musala, o perdre mwana, o perdre mubali, o perdre mwasi, o perdre mukanda. Bien-aimé okobeta maboko. Ozoyebisa Nzambe, moto nyonso oyo alukela nga esengo te na vie. Moto nyonso amemela nga pasi. Moto nyonso amemela nga kolela. Ba réunion nyonso esalama. Ba nyonso basangana. Ndenge nazobeta maboko na tongo ya lelo. Confusion et la bango. Balia na bango na bango. Bamela na makila na bango moko. Bango moko bami pesa na bambeka. Na monde à ténèbres. Beta maboko, déclarer confusion et la tabaco. Écoutez la bango, beta maboko, papa, maman, mon passé, confusion contre la canne les hommes de Dieu,
tobondela nzambe na ntongo ya lelo eza na esprit de mort etelemi na bafamille eza na esprit de mort ezobeta na ekuke ya mabota ya bana na nzambe bien aimé tokotelemela esprit de mort na kati ya bafamille nyonso eya na nzela ya accident eya na nzela ya maladie o mort subite o na nzela ya crise bien aimé okobeta maboko ata baluki basakrifie na ndenge kindoki bien aimé beta maboko telemela esprit de mort na vie na yo na libota na yo yebisa nzambe nakokufela mwana te nakokufela mobali te nakokufela mwasi te nakokufela ndeko te nakokufela mwana te ndenge nazobeta maboko esprit de mort ebana kolibere esprit de mort elibere bomoi na nga libota na nga ndaku na nga famille na nga beta maboko telemela esprit de mort yo esprit de mort yo esprit de mort yo esprit de mort na mabota ya bana na nzambe na bafamille nyonso à toutes les familles du monde entier yo esprit de mort yo esprit de mort onosomenase mabota ya bana na nzambe na telemelio esprit de mort allez libérer yo esprit de mort allez libérer yo esprit de mort yo esprit de mort allez libérer allez libérer allez libérer yo esprit de mort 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 libérez bien moko déclarer sur comme moto ensemble epela na corps âme esprit na yo moto ensemble epela na kati ya ndako na kati ya bureau moto nzambe pe na vie ya bana na yo moto nzambe na kati ya libota famille na yo mobimba bisika moko na moko aza oko déclarer comme flamme de feu oko déclarer moto nzambe epela na kati ya libota na yo misala ya molili misala ya mabe misala ya satana oyo elobama oyo etiama o ba déclara o ba telemisa na kati ya libota na yo na tongo ya lelo eyamba fe eta maboko déclarer le feu moto nzambe moto nzambe moto nzambe na mabota nyonso na mabota nyonso na mabota nyonso na mabota nyonso na pia mama ya papa ya mama corps âme esprit na ye corps âme esprit na ye epela moto feu feu voilà le feu voilà le feu voilà le feu voilà le feu la tongo ya lero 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 moto ezokita moto ezopela moto nzambe ezopela moto nzambe ezopela na banzoto moto nzambe corps âme esprit ya mama ya papa ya mon frère ma sœur ezopela moto maladie esprit de mort limitation l'offense condamnation malédiction ezopela moto esprit de mort ezopela moto mari de nuit femme de nuit yo mari de nuit yo mari de nuit yo femme de nuit yo esprit de mort à le feu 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 Jésus-Christ de Nazareth. Yes.
Ezo salama na vie ya mama pe papa moko. Ezo salama. Ezo salama na vie ya frère. Ezo salama. Alléluia. Bisika nyonso bazwami na mama ona tongo ya lelo. Ezo salama. Moto ensemble ezo pela. Moto ensemble ezo tumba. Moto ensemble ezo zikisa. Maladie incurable. Maladie chronique. Maladie héréditaire. Ezo zika na moto. Ezo zika. Esprit de mort. Esprit de mort. Ezo zika na moto. Ezo zika. Mari de nuit. Femme de nuit. Azo zika. Na moto. Azo zika. Blocage, condamnation. Loi établie. Ezo zika. Moto ensemble. Ordonnance nyonso maléfique. Ezo zika na moto ensemble. Limitation. Ezo zika na moto ensemble. Au nom de Jésus. Voilà. Ezo salama. Et salama. Fongola maboko peuple de Dieu, papa, maman, frères et sœurs. Yes. Avec tous les respects, fongoli maboko. Yes. Olandi déclaration yo morumbu na Nzambe. Le pasteur Prince azo déclaré pona internat fi ya lelo. Pona mabota nyonso ya mokili mobimba. Grâce à Nzambe esopa na likolo ya moko na moko. Eke babanda semaine oyo elongo na grâce ya Nzambe pe bolamu ya Nzambe ezala partage ya moko na moko. Yes, merci beaucoup Mosala Nzambe. Bien-aimé Bisiko Fongoli Maboko. Je voulais déclarer des paroles, mais ezolandi samana o ekomami. Alléluia. Na makomi na Nzambe. Amen. Bien-aimé, ba format qui peut ba complot contre Esaïe. Mais au moins Nzamba rasira ki Esaïe ke azan Nzambe naza elongo na ye. Amen. Moto nyonso o a formé ba complot contre yo bien-aimé dans le Seigneur. Ndenge ba sala ki pe pona Paul. Laisse-moi te dire que ton Dieu Jésus-Christ Nazareth est là. Amen. Amen. Possiblement na loboko ya mobali ya tata. Amen. Oh, ya ilonga. Grâce na être yofat elongi sabato. Amen. Kata ba longi so, après ce succès, na oyo soko sala. Semaine ezala béni au nom puissant et glorieux de notre Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Tango zo betela Nzambe maboko makasi. O betela Nzambe maboko makasi siko salia ya. Beta maboko makasi na pelo basi manara. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Merci beaucoup pour Bekeli Yesu Christ Messia Nazareth maboko makasi papa maman frères et sœurs Betela Yesu Messia maboko. Merci, merci, merci à tous nos bien-aimés frères et sœurs au besoin de partout à travers le monde entier. Yesu Christ Messia Nazareth Nzamba solo pe ya bomoi alekana kosala binongolu pe bolamu. Merci bino bayibozelaki tubozalaki na biso na kati ya losambo ya internat ya lundi ya lelo tika Yesu Kristo Messia asala binongolu pe bolamu kolandizama na losambo pe na déclaration ya moumbu na Nzambe tata tika po banda semaine oyo elongo na Yesu Kristo Messia Nazareth et la semaine ya elonga ya récite ya monte bolamu ya Nzambe ezala partage na bino na semaine oyo obozwa kite na semaine euti koleka tika epesamela bino na pete nyonso na semaine to bandi lelo elongo na Yesu Kristo Messia Nazareth. Voilà to komi na suka ya losambo na biso pona mokolo ya lelo nde topesi bino merci topesi merci na équipe technique o basunga ki biso to bondela na bino elongo na bandaku de partout bisika bozali Yesu Kristo Messia Nazareth apambola bino nde na réussite ko tozalaki na ingénieur na biso DG Chris Kundenga pe elongo na notre bien-aimé Jassar Pemba na kisima ya caméra tozana papa na biso Rais Kangi elongo na papa Bogos Anderson ne basunga ki biso pour que bisika bozali boko kwa kozwa biso na ba condition moko impeccable pour que to bondela na bino elongo Yesu Messia Nazareth apambola bino mingi papa pona musala bozo sala lokumu ezonga epai na Yesu Kristo Messia Nazareth. Merci epai na l'homme de Dieu le pasteur Herbi Bisiamu Yesu Messia apambola yo. Merci na Moseni na Nzambe pasteur Prince Mavuba. Merci na mama Karine Tsau Yesu Messia apambola biso nyonso pona disponibilité oyo tozako se discipliner vraiment ko se disposer pona koya kosalela Nzambe kati na oesika kolo akanisa moko na biso tokomi na suka ponda bandeko obosambe na biso pona mbala ya liboso soki bozana posa ya kobenga tope kokomela biso okoki kokomela biso na numéro oyo plus 243 89 58 45 235 okomeli biso na numéro wana to soki bozana difficulté ya kozwaka ba programme ya mate ya tope ya losambo ezokomela na ba difficulté
ozo okomeli biso na numéro wana nde eko permettre biso toyeba ko enregistrer yo pe to kotisa na ba groupe o esengeli pour que ozwaka programme na biso to pe mateya na ba condition moko ya malamu pona lokumu na Nzambe tata oza pe na sujet okomi toujours na numéro wana Yesu Kristo Messia Nazareth akoleka na kosunga pe kopambola biso nyonso pona musala tozo sala. Merci to komi na suka tika Yesu Messia Nazareth Nzamba bomoy apambola biso soki Krista mizongeli te nde tokutani lobi mardi na programme asika pona lokumu ya Yesu Kristo Messia Nazareth. Merci beaucoup. Bye. Au commencement était la parole.